Maton de Mingna Binobanso, to Landaki Sangumalam Awa, ya Pikama, ya Bomba, Muni va police, va Lungwe, va to sécurité, va Lungwe, va Kibisikanyonso, Kasta Muni, Bambute, va to Bozumo, na Mingeza, va journaliste, va to Zongana, immeuble, ya VOA, immeuble Cohen, Awa na Washington DC, sécurité, Chamaki, partout, na Sima Sangopé, sa Make, Likama, ya bomba ekoki kozala baluki na ba machine baluki na ba mbwa ba moni le côté ba matondo mingi na bino masobola taki ezalaki bino edi sango uta Washington DC.